Bandeko ba bolingo, mbote na bino balandi na ngai na minichi oyo na ngonga oyo, bawe baza kotala ngai na poko en tout cas ba bonsoir, aseki me regarde na tongo pe na pesa bino ba bonjour ndenge ezalaka. Parce que nayebi ke na monde bato baza eparpie suite ba fizo horaire oyo bato ya tongo na poko bazali na en tout cas yango naza kopesa bino ba mbote. Merci pe na bino balandi na ngai nyonso, surtout bawe baza kosabone na kotindela kanga ba message chaque jour. Naba bino nano bo sabone te en tout cas bo bosa na ko sabone na chaîne oyo te parce que bokozalaka toujours updated na ba makambo ya sika oyo eza koleka na communauté na biso africaine. Sango ya ma oyo na ko memela bino eza euti na communauté ya ba Nigeria, ya ba Nigeria ndenge bino moko boyebi eza communauté munene na ba monde entier tellement yango ba monde ba population la pays les plus peuplés en Afrique ba koma pe ebele na ba mboka ebele koto na Amérique pe kosakana te baza déjà sika likambo ya somo ya soni pe euti kokoya na communauté na bango. Papa moko boye alinga kapenda famille na ye kitoko makasi penza, plan na ye azala na ndaku munene abokola bana na ye po azala na 3 bana na ndaku. En tout cas, il a tout fait. Akendeke musala na tongo azoni na après-midi. Aya moma aye ko se décider ko zala na de kayou. Kayou musiza azolongwa na tongo. Asilisi 15h30 alekina mususu zo banda basoki 17h asilisi ba 23h ta ko ya ko zonga nda ku 10 minuit. Akomi ko sala ngo chaque donc community habitude. Aya moma donné nzoto na epe eza ko sala nini eza ko lemba. Sika un jour kaka nenga sala ka babenga naka nzoka nde mama na ndako azako sepelate na nenge papa komi kozua banini batamula ina misala ba connection na bango ezako sala neti kosila masolo nenge basololaka ezako leka susu makasi te bandenge batonga na butu ba kotuba na katonga ba serenge eza isusu te tellement que papa azonga kaya kolemba kibimaka tongo sika eloko eza kosala pe pasi mama era bimaka ake ne ba misala na ye asala ba makamu susu asala ka ba part time ba ta partiel wana nzoka nde sika akendeke matoi na ye eza nanga elenge ayoka ka pe ba jete ya mibali na ndenge ya libanda. Ba jete me wana ekoma kosala ye asa amona ke mobali na ye azana makambo ebele tellement que azao kipe mingi eza ko simba lisusu te me mwasi yango tellement que azala kipe mayele on dirait faso ba makambo ngo eza ko kende on dirait apekisa ki mobali na ye ba kayumi misala mi bale tellement que il n'avait plus de temps ba bango mi bale temps azala ki lisusu te entre bango. Moi ça za kobonde la mobile que non a diminué atika kasata musala ya pokwa parce que tana bango za ko simba isusu te relation ya papa na bana eza isusu bien te tellement que mona ka bana te mama pe relation na ena papa ezo simba isusu te tellement que busy de kayou mi bale za blague te ozo sala a peu près 16 heures de temps par jour ta ko zonga bino moko boebi ke ko zala penga mobulu po ba relation wana entre papa na mwana. Papa na mwasi ezala kozala pena limite makasi. Telema ke papa pe azana ba objectif na ye ebele. Objectif na ye fo asomba ndaku munene. Encore ba kote o ndaku pena ya munene. Ndaku munene ezala ka pepre ba 800,000 ba 1 million zo jwe kote kuna ya wana ba ya kala ya mwen cher. Soki kena ba site ya binye ba vile mususu ya ba site mususu ba kartye ya propre ya makasi zo kende tina ba 5 miyo pe okozwa ndako kaya pri wana. So ndako ya mwen shere zo kende ba wisa ya shere zo kende tina ba 33 miyo pe za lido. Nazolo bana ba klasi mwaye zo kende pepre ba 2 miyo kubanda wisa kende kumata. Doke bande ba pri ya bandako kotoyo. Papa na sikaza na vizio azala tana ba 3 chambre na ye moko boye parce que azana 3 bana non azana 2 bana sika ye na mwasi na en tout cas na bana na mibale se kozala 3 chambre azolukisa mbongo kosala bi ya kosomba ndaku wana. Papa kolemba o azaa kolemba papa na mama pe kotoyo azoko kasusu te telema ki azaa pe na posa ya tonga azaa na posa pe na ba serenge tout le temps eza ko simba te ba jete ma mobali ezanga kate ya mibali ya libanda ezanga kate eye mama sika komi na equation telemake ba jene ya mikolo bino moko boyebi ere ba kobanda kote ya ku
kolibere ba parole d'amour ezalaka pena na moto ya makasi tellement ke ba mama na biso pe bayoka ba jete yango kale pa ba papa na biso yango to sengaka nanu ba papa bozalaka na temps ya kolekisaka na ba mama na biso bozwaka temps ya kolobisaka ba mama na biso ba parole moko ya bien po etika bango toujours bosalaka ba mise à jour na bolingo mise à jour ezalaka bosololaka bosalaka makambo pena ndenge ezalaka mwasi ezalaka attiré jamais libanda parce que ba parole baza kopesa pe basi wana ba jeune baza koteya ba mama na biso wana eza ba parole bino boyebi bolobaka ngo mesika boza kobosa na kolobango yango sika mato ya bana ya ba mama na biso ekomi kobosa na koyoka bino telemaki bokoma musala liboso me bolingo bozo kotiango sima yango mama wana sika eko sala ayeko banda ere bana achaka bana na mbetu balali akoma kozwa kabanani ba invite na ye ya soir bakoma ko changer ba numero akoma mutu ba invite di soir batu bayaka epa na ye na ndako era ebike mobali na akoma ba 21h batu bayaka na ye bana bake class tango subana ba ye na ba ye na moi ere moko tellement ke bakomi komesana bakomi koyati na butu sika mama pe erera zako sala azo zwaka batonga na mbetu na ye ya libala lisusu wana nde buzoba na en tout cas exageraki makasi selon ngai ata na nanini na fauteuil te azokende ti na mbetu na ye ya libala esali ke jour moko papa wana nzoka nde basalaka badekayu wana aye kolemba nzoto esalaka nini elembaka journe wana alobi nazonga nano ava nazonga na ngai telemaki azoyoka nzoto bien te azwika mutuka retour kutu asale kontire soki ba deser de temps na shift ya butu wana azongi kaka boye era aza kozonga sixième sas esali ke no abenga na ye te azongi na ye kaka kozonga kokoma na ye na ndaku mwasi aza te mwasi aza na ndaku te atala boye mwasi aza te basi yokanaki mpe eloko likambo ya kosala ke na bashambre ya bana bazolala makambo kimia mama aza te atala bi likambo yango boni boye sika ere akotaki na ndaku mutuka sika eye kodepose mama na nsima sika po bandako koto ezaka na parking na kati na susu ezaka na baparking sika ere mutuka eye kotika nani mama eye kotika nani mama wana jeune garso wana aye kotika mwasi na community mwasi na ye sika baye kotika ye na ndako boye na parking ya liboso ya ndako ezaka na baparking papa wana kaka era moni mutuka minde ezobetana ba fenetre mutu nini wana asali pe mabete afandi na akipete paske baminda bamituka elekalekaa nango atalaka bwe baminde ekati mutu ekomi kimia kaka ye mpe aza koprente likambo nini azwi idea kobenga mwasi abengi mwasi telefone ya mwasi eza na ndako akendeki na telefone tatikaki telefone na ndako sika aza koloba mwasi yango ake wapi abandi kokanisa soki ndenge nini sixième sas ekosala ke papa wana abimisa nini pubele libanda pubele ezalaki kaka omoni bapubele etondaka abimisi libanda kobimisa pubele libanda mutuka etelemi kaka liboso ya ndako wana nzoka nde basika na kiti lisusu ya mutuka na nsima baza kopesa ye tonga mwasi ya ndako aza kozwa tonga liboso ya ndako na ye kaka boye na butu papa abimika libanda atali amoni ke baza kotuba mwasi na ye tonga na musisa papa apike krize kanda ya ndenge wana esali kanda esali ye azwi soki eloko ezalaki wana bapubele wana nyonso abandi kobeta na nini na mutuka komba ebimi wana baambuteyage baambriema bato babimi ndenge koto ezalaka mwasi wana pe telemaki aza mobulu aza kodefende keno ayebi ye te owa nde mobali ne mutu baza naye na mutuka biloko ya soni ya ndenge wana kaka awa na makambo eza kosala eza koleka awa mama wana mobulu bato babimi libanda batika biloko wana babengi polisi po koto mindele basakanaka te soki komi bamoni mobulumbulu bokomona kaka mutu moko abengi mbila bokoyeba te eza na ndaku nini mbila kaka babengi mbila boye babimi na koto ankore ezalaka nango lisekite bazwaka nano mobali babimisi ye libanda baprotejaka nano mwasi akoti na ndaku
bazongisi mobali libanda. Mobali alala libanda 2 jours. Telema ke somo elekaye. Wana sika bana bakompe ko baba ezana mwana mukolo amona kapema kambwana sika ba secret bandiko bima o papa wababe bakoma ko benga mtu wana noko noko ayaka wa bapoko ayaka wa boy bakomi ko no antuka mboko ezana makambo ebele ozobi mokeno musala si ozo posa la vie ko sikot ko obongisa fitira bana na yona mwasi nayo me mwasi aza ko sala jesi manayo aza ko zwana ba tonga na ndenge kili kili e pa mutu nyoso doka mutu nyoso aza na efrimen nyoso ko yako tu ba eka ka tonga nazo ko pente soki mu pepe ya kote za ndenge nini muto pona ka pe ata soki omoni ke mobali na soki aza ba jara 5/10 lukata ka seta 6/7/10 comme ça er mobali ko mona pe mutu angolo ba Mwasi yango pe aponaki, mezo kende kozwa mutu oyo aza na venirite, akosala yo pe eloko te, soki bakangi yo pe akokende na makambo na ye, akokende na ndenge na ye, akotika yo wana. Na minute toza koloba, mwasi aza na ndaku, mobali babengani ye, aza libanda na minute natao toza koloba. Toyebi te soye kosuka ndenge nini, me, kominote wa Nigeria, eza na pasi, eza na mawamikolo keno, biloka boeza ko salma mwasi yango pe azako azamuno kwawa bilobele se bandiko bima bilobele komi ebele komi mingi telemake soko za muta muti atasio soko za mobali atasio okopike crise biloko mwasi azako loba me mobali za kimya za ko se maîtriser azolo beloko te azaka ka kimya total soki makamongo ekokene ndenge nini soki kosuka pe boni me en tout cas ko se eloko na koloba na biso ba en tout cas biso ba nabite sona ba bana ezana eloko ngwe za ko salema na communauté nyoso me na kolobande na ndenge na biso en tout cas soko lingi na mobalité soko lingi mobalité bino basi bo comprendre na te soko lingi mobalité yebisa iko lingi olingi ete olembie ke ya ko sala ka yeba surprise ya bo pomu ta akopi ke crise soko mutabandiko kanisa ndenge bo bandaki batao bolekisi assemble tao bolekisi assemble kanisi pe ba courage ba makambo za komicha na kati pona kosala bino bien et puis na suka deception nenge wana deception ngoli susu yope kote kuna tamu sumutoza kosala neki deception au kene no pe pa ite sika yope obebi sina ba tao bolekisa ki assemble na mobali na yoyo foyer na yo zalaki nango atamu zalaki pe nango ya malongate me quand même zalaki na foyer obebi si pe yango oko yako suka tamu suko zala mwasi celibataire pandake ozalaki na mobali na ozalaki pe na serenge na yo penda permana oyo soki oza na posa ya tonga okozwa na yo tonga me makambo sali makambo za kosala batu na komunote koto batu nyango batu baza kokufa ava pona biloko ya boye atuka na kopesa bino suite soki makambo yango ekendenge nini à suivre penza na koya ko pesa bino suite merci na bino batu boza ko landa penda soki bo se pe na video bo partage kango po batu misusu baye ba makamuni za koleka na ba communauté na biso en tout cas.